Mbote na Kinshasa na Brazzaville mokili mubimba mbote na bino nyonso bino baibolela consolation bino baibolela mo 13 le loto ti la bino suite fin donc 8e partie des suite fin ya elamba ya langi ebele boza ebele baibo sepela ki na film yango na mokili mubimba na France na Belgique na Allemagne vraiment posez belé bay bosé pela qui na film qui tokoyo le lot hôtel abino suite fin ango suite fin ya film oyo et ça sous qui toko lisusu makasi voilà film est à la en direct mais mikolo yo to ça la système ya bako baroli musangara mbala mort manzara roli musanga et po tozala manzara makoyi Freddy Lutona mbote na binu tu mbote na binu tu ba bozolanda consolation na mokili mobimba Joyeux Noël na président Janou Binanu Joyeux Noël na PDG Vivien Ebata na Brazzaville Joyeux Noël na vraiment ya santé Molongoy, Joyeux Noël na yo, Nabo Sanité, Joyeux Noël na Yadidie Sakata na Italie, na Naples. Voilà, tout c'est la bino suite fin. Mais avant cela, bon anniversaire d'abord. Bon anniversaire na Franky Kibombi na France. Franky Kibombi 9 mm. Franky Kibombi 9 mm. Franky Kibombi na France, happy birthday to you, Botame la monayo, Franky Kibombi, moi na poto, Botame la monayo na France. Bon anniversaire également, bon anniversaire na madame, madame Tanquière na matadi. Promotrice ya école les amis de Jésus Namatadi madame Tanquière Mbotama elamonayo maman hein maman Nabiso maman Tanquière promotrice ya école les amis de Jésus Namatadi Mbotama elamonayo maman Nabiso bon anniversaire na Mamisa Sala Motema ya Kofi Aluba, Mbotamela Monayo, happy birthday to you, Mamisa Sala, Sala Yaba, Mamisa, Motema ya Kofi Aluba, Piris Pembele, Yo Yebi, Mbotamela Monayo, Mamisa Sala, Motema ya Kofi Aluba, Piris Pembele, Yo Yebi, merci na yo Manzara Mankoyi. Bon anniversaire également. Nabino tout bay bobotama mokolo ya leloyo partout sika bozwa mana mokile mobimba mbotamela monabino pe lokola voilà to tse labino suite fin ya film oyo boza entouke belé bay bosepela kinango boza belé na Europe boza belé na Amérique boza belé na Afrika boza belé awa na Kinshasa boza belé na Brazzaville vraiment na lobi pona rola tabilamba ya boye pona rola taboye rose couture azalite
onyola tabo indeka na lati bwe batongolongo bo ensemble batongolonga ka likolo apamba batongolana yona madame na bana Rose Couture obengi na 081 94 66 889 081 94 66 889 Felipe na olata boye na lobi pona promotion ya maison na yo promotion masolono songolo mpakala partout siko rose ala na mokili mobimba en tout cas na mokili mobimba obengi nga na ndenga WhatsApp to pe komeli nga na Facebook trésor bakaluntadila na Facebook lien ya film oyo ya 8e partie au tuzocha eza déjà na YouTube topé uriko tala yango na Facebook na barre de recherche Facebook au rechercher les amis de consolation au cliquer na rejoindre kuna na tsarapé ba lien ya ba film oyo ngai na interprétaka voilà manzaka mankoi tolik. Quel est le nom de Kéribénois? Quel est le nom de Kéribénois? Quel est le nom de Kéribénois? Jésus! Oh, Roy, c'est là.